Kongo, bana Poto, bolanda Elengi na Biso TV avec Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox. Elengi na Biso TV, Elengi na Biso TV avec Jericho Betox. Ya pas na dire bosape te. N'oubliez pas que Elengi na Biso TV, Jericho Betox, tia minene. Sali na bandeko nyonso bolanda biso partout dans le monde entier à travers internet. Mwana mobali na bino Jerry Cobetox 207, ba émission internet. Mwana mobali oyo atutaka mpe alekaka na émission na ye masolo ya mikolo. Nayebisaka bino chaque fois, bala mike bakota te mpo bakozwa sekali mama. Merci beaucoup à mon boss, nabenga ye boss to nabengela patrona Bela Dinganga, mama sociale. Bientôt tozali na Kinshasa awa mpo il faut tobongisa baaffaire nyonso, baaffaire ebonga. Donc Jerry Cobetox aza wana, osalela bino mosala. J'espère que bozomona image. Toza na la Zamba Playa, esika oyo mikolo oyo kermesse oyo ekangi masolo, baconcert ezobetama wana. Maestro Fabregas auta edaya kobeta. Et puis on dirait semaine oyo samedi après match kaka tokozala awa. Et puis mochodo de la presse bakozala wana, yangiama kobeta awa. Tosali kaka mwa tour po topesa bino mwa actualité. Et puis ndenge kaka nabendaka beauté te, beauté deuxième république, nakutani na joueur ya mort mort nabi te, joueur ya mort mort nakotika boye te. Auti mpe matanga, auti olela, auti olelisa ndeko na ye GLM oyo nazopesa bacondoléance. Vraiment ezala makasi mama. Nabi te, il faut tosala mwa video moko ya 15 minutes ya Yves d'or beauté d'argent, ya 15 minutes mpo tosolola yango, mpo Bela Dinganga pas sentir. Il s'agit bel et bien de Mimi oyo ngai nabengaka joueur ya mort mort. Et puis avant napesa ye maloba, JC Kano, Real de Madrid, en direct de l'Australie. Nayebi ke tokozala no na Congo awa bientôt. Et puis masta na nga Rodrigue Dimoko, olingi nabwako ndenge nini yaya? Bafamille baodérange, okotisanga wester te. Vraiment kotisanga wester na mutu no libanga esalaka bien. Alors joueur moko moko, boni? Ah, Jerry Cobetos 207, babi molobeli na biso ya babakisi nyonso, olobela biso nini? Nga Shaka Kongo na bino. Donc naza wana, so moto ameki na bino, baartiste comédien nyonso. Okangi bana na Zamba Playa. Nakangi na la Zamba, telaka podium yango wana. Babi ve na so tie na kobeta biso, tobengaki big boss, le patron. Soki ye aza te, eseke nyonso elali wana. Sa na ngai ske moi epesa nango polémique. Te, elukelo. Te, polémique te. Neti vie na ngai jibe ayebi ndeti na so nalongela Zamba, na okende nga pa vie na ngai jibe toa na rendez-vous lelo na vie mpo tosala basport. Mais yo oyebi kamuta moto abosana na ndako te. Na profite napesa Miel de Son, musicien oyo aleki bamusicien nyonso ya Wenge. Nakokaba mpe nakolata sana ngai ske Mimi Kabo so nalobi. Yo obanga te, zelo obandi na vitesse, obanga no makambo te. Ah oui, so nalobi bongo, moi Miel amusicien moko oyo moko azosala, aobeta tolo ya Wenge wana. Nga nde nalobi, mutu te atindi nga naloba sana. Mpona fidélité na ye. Mpona fidélité na ye, bakanisi ye kutu ya okende, ezalaki kutu ye nde balakisi bon apa oyo na okesu wapi. Yango na profite napesa ye mbote wana. Nga nabelaki double revolver, soki akoti abeti papa, seke bokufi déjà. Boni yo? Kitoko makasi, Mimika Bongo na révélation, nakangi na la Zamba Playa. Et puis tolobela na outi matanga ba GLM. Ah oui, mambo akufeli mwasi ya noko na ye. Mama wana mpenza azalaki mama na ye, abokoli ye kobanda bomwana. Yo oyebika ndenge ezalaka. Lelo toperdre mama, touti olela mama yango moi toyawa. Yoyebika après matanga esengaka tolela mingi, mwa mai ya malili ekita yo. Toyepa 20 tosukisela yango. Voilà, toyepa 20, toza na staff na biso, Cité des Stars, chez Niki Lopez et Virginie. Gomez. Et puis na ndeko na biso mwasi Laetitia na Laetitia Liseke, babi Laetitia Liseke. Liseke. Eyangwa question etie Liseke eyangwa. Danger. Alors toye, Niki déjà aza wana, ye mpe tokorecevoir ye na émission na biso masolo ya mikolo. Yo mikolo babi okomi mpe motu makasi, okomi su teti makasi, eza kaka kijoue eza mort mort beni. Te, mosala nde nayese bango batikela biso ta relève kutu eza na bale kutu ndima te. Tomona bakabananga jino, tokomomona bakabananga eya nde likambo ya bale. Yo so obeta na 9, yeba mpe 9 mois aza na ban ape na posa sa nini. Sikoyo oza na affaire na nani? Na basere bandima liboso beni? Nanga na affaire na motu te, nanga mingi natanga wana baya nanga ntango naya, baya Gabi bayambanga bien, bamira yesa bayambanga bien, basila bisalu bayambanga bien. Olanda ba ici peshanga, mon ami de dedans, de kati ayambanga bien. Nakozala so na problème nao naye, nakuta mpe baniki bayambanga bien, nakuta bafifi miel bayambanga bien. Ah, problème te, eza nde likambo yo pusana bongamanga na vandaka. Eh, yo bongamaka, mimi asala nini soki esimbai te, me balobelai te, seke esimba. Alors j'espère que ezosala bino plaisir bolanda biso. Prince nani, Nzambe, Prince Tukusu akotelanga na motu makasi. Et puis Frank Larios kokobara, bato ya Yves d'or, beauté d'argent. Tolingi ozwa avion, ezo déjà avion avant mpo tokɔta no stade de Martyr, totala ndenge bajoueur na biso bakoganye Brazzaville wana, mpo fimbo ekobetama. Malgré lifanto nanga aza na Brazzaville, ki aza Brazzavilloise, Aisha, excuse nga ma fille, mais tokoganye bino kaka. Mimi, lelo okomi motu makasi, lelo okoti na bafilme na esepelisa na baproduction nyonso tozali, puis okomi so mbanga makasi côté musique, mpo et surtout baartiste de musicien bazo reconnaître o makasi. Eza nini? Ndenge bandeko na biso biso balobaka kimalanda ngulu to baza mpe na bato na yo? Te, ngai na malanda ngulu te. Wana bavie na ngai baya makakole, bavie na ngai bamie deson wana na ngai nabengaki eya droit, bavie na ngai. Ngai na zamba nakoma teti te. Eza nde nini? Koyeba kosolola. Ntango ozoyeba motu nini osolola na ye, to batade mpe bazalaka, bazala bapinga Olivier leo, bazala bapinga anda stafe na tade. Toke sonole mosu 4h30, motu nanga so alongwe, eza teke mimi fo alongwe. Nga na Wera, Wenge nde eza nzete, Wera mosisa, tozali. Ozokondane bato balongwa bakenda? Te, nga kondana na bango te. Le mosusu yamoni bisika oyaki eza bien, siko topekiseni bao mpe batikali. Elobi teke bao batikali baleki bao balongwa, non, baosala nde mosala ba musique. Nakisongisongi nanga mimisela na a ngai Ive, yaka na boye swanga bien. Nakisongisongi nanga na makambo ya théâtre, na watuna mpe makambo ya ngiama. Sikoyo boro bobeti ya kikongo na yango, moto ekomisi bino teti ube nini? Te, ayebi nde mosala. Obike bato ebele bakopo te bayengiama. Taka ebeta na matanga towuti tokamuli yango nano. Babi na Bakongo, donc meka kutu kopusana te. Dega a phénomène tamibenga déjà ye moko ntango na le roi de la forêt. Ah, tobimisika moko wana. Eza bwa ezongi lisusu. Boyeba te kaka na kisi ana kisi na ye moko ta reconnaître ke ana nango boyo oboya ngo. Boyo bozala kwa. Nga eya makasi koleka ku bakini na baspirine. Yango makambo yango epesi bongo. Okama. Ah, namoni mpe mwana nga minere de la presse Fatou Mujinga, mais malgré oyo retard okozwa kebo, okozwa nini? Suspension. Ata mwana bapapier na nzela. Yo bongo na mwana. Neti na Nouvelle Vague mpe bozwa trop de suspension. Tobeta mpe lisolo ya trop de suspension. Te, biso na basuspension. Te, à part bino baye ya ndro bozwa suspension. Natanga ze natanga Bibishi Makoma, yo Niki Lopez, Gelembe ya ndroit ya via. Ende batonga. Bino ata bodérange na répétition, moto abougeaka bino aza te. Bato kutu bazwaka suspension koleka bato nyonso. Tu biso ti mibeko mpenza ekangaka nde biso. Nga na totourne te so 5 filme ya groupe na nga. Mpo nini? Batangeli nga règlement, basanti ke Mimi akwei, mais mama otalaka a joueur na ngai. Ya mort mort. Joueur na ngai te avanda so na tie na filme na opie motu makasi aobanda. Na tourne te 5 filme na Nouvelle Vague, mibeko ekangi nga. Biso nde tozalaka bato oyo mama mpenza akweyisela na mibeko. Queen mpenza tolobi Mimi okojoue te, ojoue te. Sikoyo ntango oyebi so bongo abi tala kutu Mimi na Niki to na Makoma bajoue te, to na GLM bajoue te. Bongo yo, soki bango kutu bajoue te, bongo yo s'attendre déjà na eloko monene osala nini eokweyela. Babi bofongoli mpe chaîne na bino awa, totanga na biso kombwa. Oyo chaîne ya camarade na ngai. Camarade na ngai nabengai la patron na kala. Bela yebi Mimi abengai la patron na kala, oboya wana. Toki Angola, kaka moto amema biso Angola liboso, Bela Dinganga. Toki Angola, nga bibela wala patron na te Mimi na bo wana aloba maleme Mimi na bona na bacharge nga bitala lelo wa camarade na ngai mpenza. Vision Plus. Vision Plus ayebisaki nga mpe abi Mimi olobela te mpo nga bi te ezala kimia. Nga mona osala ngo na osala ngo esala su vrai bien. Wana camarade na nga ondimi lelo lelo nabengaki ola patrona. Babi mare vie asali chaîne YouTube oyo eza déjà. Asala ta azwa zewazela o toboyi mungamba te, toboyi na biso bangamba. Mama aboyi na wana mama boye, mpo biso tana biso kaka bangamba. Mpo nga so oye na esepelisa okuta Mimi aza camarade ya Nana Takaza, la patrona, patron plus patron. Apesa motu makasi. A camarade na nga mokolo site, camarade na nga Nana Takaza, la patrona, trois fois patron aza wana. Ozwi subela moto atani akomi orgueilleuse na bati subela, tala lolendo nde. Bon, boya boda abimisi mikolo komo na oni slogan mo abimisi Fatu, slogan mo eza nini? Naolinga nalobela ngo Mimi. Ah, ngai ekima ngai eh. Abimisi eloko abengi. Abimisi eloko moko ezo régner mikolo na internet fort. Nayeba. Eh, Yves, eza eloko nini yango? Babenga ngo nini? Ekoya. Eya na succès fort. Non, natuna Niki Lopez, naoke naza na staff so na sisi ya mwa mai namela natuna Niki, Niki aleke ya modele ya mosusu ya oyeba. Biso bamakila mabata oyo soki omeki kotuna ah ozwi problème. Ah, nga mpe nakoti wana mpo ngaka songisongi internet. Yo balobi okoteli ya mode trop, okoteli ya mode trop. Ekuta bato ebele, baprésident Fiston Saise bazali, baya bodo bazali, okotelika ya mode mpo na nini? So nayeba ya Noel mpo na ya mode, so nayeba miel mpo na ya mode, so nayeba kakol mpo na ya mode. Toza no le choix est clair. Wana vie na nga memanga na nzonzi kitiki nde bino bokanisaki tozala mwasi na mobali, totikala ozala te. Modero aza na baaffaire na ye na famille na ye, Mimi mpe azala na baaffaire na ye na ndenge na ye. Bino bokanisaka le mosusu nde ya moda banda otya Mimi bo mwasi, natikala koleka na nzela na ye te. Neti nga mikolo ba mwana ofatu baloba mpe soso ya bino mibale wana, bino mibale. Te, yanga mpe eza bongo te. Ah, ok, c'est bon. Nga na ya mode totikala jamais kozala mwasi na mobali. Soki lelo na Mimi boye, eza ya mode ata yo moko. Soki aosala eloko ya bongo, naki napesi bon batie ya mode na Géri, na vote nani? Le choix est clair, ovote ya mode. Voilà. Atanga mo mpe naloba vote. So lelo na otondwa boye, eza ya mode. So na oyebana na bato, so lelo Diego Misika ayaka asali casting, aponi Mimi. Kaka Diego apoliza Kofi, Diego moto awera ata yo mutu wana mpenza asalanga babien bongo, nakutana na banalia sani, nalia table moko na bakonzi, ata ye mona oboye ndenge eza nango kaka badongolo miso baolinga bacréele nga news beske naosala bongo mpo mobali na nga. Non, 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 non. Bela Dinganga ye mo ayebi. Mais bomeli yo mpe masolo. Eboma bango moko akozala na mayele, akozonga siko leka kozonga ezala trop tard. Oh. Yosi yo banga no te. Kasi ntango yo moko mikendeli, okendeli mpo na ya mode, seke ngai na ya mode eloko eza to bo okabelanga mpo na ya mode. Siko ntango oya kovérifier information eza ya toya bosufra lokwa nga. Nga na niokwama koleka moto mosusu aliaka mbongo, me bere nyonso epa Mimi. Oh. Surtout ngai na Château Rouge, Géri mobali intel na baka, naza mobali ya mwasi moko. Bientôt bomoni profil et puis nakotangaka komoni mwasi na apesi mpe mbote wana naswani na famille nete. Nakotanga ndeti mare eva ebisenga binanga ah Mimi. Ya kumu apa. Mare eve motema ya kumu apapi abisinga bi mama mokolo kobala omoki na bala te, mokolo kobala ngamu na olatisa yo tunanga nuit d'annonce wapi tomati avion ti epa mare tokemi. Omona babiloko wana bokaniselaka bato te. So basangani mibale, so basangani liboso daki omimi na Gesho baomobima na change nanga joueur. Et puis ezalaka nini, neti nga semo mpo olangwisanga na scénario nanga okozanga te, otala Mimi soki aza wana ekopesa makambo, Gesho mpe ndenge moko. Sio bato na soloka nde bazoraisonne kaka. Et puis eloko na oloba, bino baactrice bapesa bino chance te. Naponi ye alakisi yo kaka mabokilo, mabokilo ya surtout ya biso baluba emukaji to emukaji to oyo asalaka te. Memanga boye pa mama bokilo oboya ngai, mais ok, oyo eza nango libanda kati nga ndenge na ye. Omoni ata ti tosala théâtre, kosue ya mwasi nyonso na vie, ata ku batiele nde baza wana bakenda kosala cope wana pwani nakutanaka na libaku moko ya 14, nazwa nanga jwa tianga na ndako na sani epe nde mo biso tosala théâtre boye, bato bajuge biso na bandenge tout. Mais so otali bavrai basi bavandi na ndako ya mabala, la plupart eza kaka biso. So otali mpenza basi nyonso bavandi lelo, osali mpenza constant ka biso tokendaka poto facile, obimisi 1 euro te. Mobali moko auti ka poto, aye asali oyo badémarche eloo te, ake na yo kaki ndumbango. Neti na bapesa mwana poto ya sika na Londres, Papi Kader. Yapi ya papi abila ah Mimi nazongeli libale nga bi apitika osanga. Ah te, asa boye te, asa boye. Nayebisi ya papi ozongeli libale kwani bakabananga basali yoka neti boye naboka na kabananga ale bato bazwaka montage, basangisi, bazwi foto na ya kabananga, batie yo mwasi ya kabananga. Mais orke vie na ngai ya ntongo ya yolo, vie na ngai ya ntongo ya eloko te ya mbangu na terrain. Wana babetano na MK, baocentraine na baotia eka te. Baotia eka te. Kabananga baotia to toke match wana cross nga bive na nga esimba. Tala loso Junior aye varis mpenza abetelanga deya ye moko bien signé Junior Kabananga, abakisi na nkombo na ngai Kabananga. Kabananga nde neti mikolo nakomi na joueur nanga moko abeta osepelisanga sambi mama mabanga te bino bozwa. Nga na watanga quand même Elvin Ungenda, nga na watanga quand même nazwi mpe joueur mo mikolo na orevese bato boyibaka boyiba Elvin Ungenda, leki ya bato ya Bobo Ungenda. Kala mingi ntango tozala na Paris Saint Germain, mikolo akomi na club moto oluka komba club yango. Elvin Ungenda, leka bato ya Bobo Ungenda, leka bato ya Motiopi Rose. Eleka bato ya Fifi Ungenda oyo aza na Angola, napesi bango mbote ebele. Mimi toshite mpona lelo ezali kaka totonga kaka totonga kaka totonga. Masolo sikoyo na groupe ya Nouvelle Vague ezokende bien. Canon. Masolo ezokende bien. Canon 5e film ye moko totala rendement, sentir que il y a des pros nde bazalaka wana. Osentir déjà que il y a des pros. So otali, okoti, otali nombre de vues, ondima te que site mo ye même pas une année. Osentir obeti mpenza 3W Via TV Monde, okuta mwasi ya mbinga mpe ya kilo avandi wana. Mais biso toa na biso bayango partout. Nakoya nanga mpa Bela Jesu, na ye nanga mpa Nana Takaza, camarade na ngai ya classe, camarade na ngai nabetelaki etolo. Nana Takaza la patrona, camarade na ngai ya classe, eza lokola Bela Dinganga. Nayebisaka bango esimba. Tala lelo, eya lokola ba Jean Marc Makusu. Osenti eh, tobenge tigre abimi eza kimia. Yaka martil ata varese omona nalata nalata dorsai, bakokoma na nsima. Jean Marc Makusu epesa zuwa te. So epesi yo zuwa, ça n'engage que toi. Ngai naosaka vie na ngai, mosala na ngai ya artiste, nakendaka partout. Yango moni mare evayebisi nga: "Mimi, kolanda bato te, yo kolanda bato te, sala mosala na yo elongo na mama olia mbongo na ngai ya libala." Nabetelaki tolo. Ah, en tout cas émission esali bino surtout plaisir. Toke kaka na mabanga mpo nga neti nga libanga na ngai ebimaka na poche, nayebi te so ya yo obima wapi. Toke kaka na mabanga mpe na bambote, toleka. Ah oui, napesi mbote na bafani na ngai nyonso balandaka nga mpe balingaka nga, na bao balingaka nga te. Bino moka boyebi mpo na nga mpe motu, bino mpe bwana mabe, nga mpe na mabe, mais nga nalingi bino mingi. Napesi mbote na mare Eve motema ya kumu ya papi, sans oublier ma Vero Mbia, mama akolia mbongo ya libala ya Mimi ye wana. Soki olingi obala Mimi, mama akolia mbongo ye wana, epesa nango zuwa. Moto aza nanu te. Papa azala te, ye moko kaka. Soki oyebi ezalaka yo. Donc c'est dérangeant te. Soki oyebi ezalaka yo, kose décevoir te. Napesi mbote na joueur na nga préféré, Jean-Marc Makusu, tigre oyo nga na obenga, sans oublier Ginon Kabananga, mon vieux de ntongo lekati. Totelemaka déjà po to désannoncer, totelemaka déjà. Okamwa te, nga na ye otala nanga kamara nanga Niki Géri nde moto azwi na la zamba playa. Nayebi ke bino bato ya kolobaloba nde bomesana na bino, oloba boloba na bino. Napesi mbote, napesi mon papa que j'aime beaucoup, papa Kabon Kadila Nzefu, ma mama chérie oyo abomanga 9 mois, eh, mama Marie Subila, sans oublier ye. Soki oyebi eza ye, seke yo. Soki oyebi yo te, eh, bor ezanga kombo. Kofi kuta beta bor ezanga kombo, esimbi ebokanga ye. Merci beaucoup Yves Dor Beauté d'Argent. Tozalaki na la Zamba. J'espère que ambiance ezoleka bien. Déjà samedi ya Noël akobeta, tokozala na caméra na biso ya Bela Dinganga Vision Plus. Tokozala wana mpo tozwa image esepelisa bino. Quant à moi, nayebisa bino kaka ke bato na soloka, il faut bozonga bato mpo Géri Cobetox aosalira mosala. Le seul chroniqueur oyo azalaka na ye na complexe te, ayamba ni nani ni nani ni nani, azalaka ni motu ya nani. Mais Yves Dor abouge bouge, papa okomi awa, donc masolo ezokende bien. Charlène Makanda. Sela mama sili kaka, pardon, bolimbisanga mama babi, camarade nanga mwana poto ayaka na 14 carton. Charlène Makanda ya babati, motema ya tonton ya babati, sans oublier Jili Bastone, mobali ya mwindu nde mona cameraman na biso. Babi biloko ya mwindu elekaka nyonso. So kaka mo eloko no ya mwindu, yeba obatela ye. Ah, Nzambe, esika baartiste comédien bazali, baartiste comédien bazali, ezala toujours koseka. Alors quant à moi, nayebisa bino kaka ke mosala esamba kitoko. Ividor Beauté d'Argent na image et puis assistance ya Fatou Mineur de la presse, Fatou Mushinga, et puis Madeleine Misenga, mama na Jacquemi en direct des États-Unis. Solisa Géri Cometox, esala bien. Kotisanga weste angata makuta utumila mwaneni uteka mu weste, nalobi yango na chiluba mpo bayoka te. Donc esali bien, totonga. Yves Dor, quant à moi, je vous dis bye, tomonana na émission ya check. Bana Kongo, bana poto, bolanda Elengi na Biso TV avec Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox. Elengi na Biso TV, Elengi na Biso TV avec Jericho Betox, ya pas na dire bosape te. N'oubliez pas que Elengi na Biso TV, Jericho Betox tia minene.